shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, shalom, il bota ensemble, il bota encore. Alors, on appelle nous en beau tébélé, shalom, shalom, inga bino yo, c'est Amati, le loyer, le sous-sous. Batubabi, c'est Amati Abunga, c'est Amati Salasou, vidéo to kenda wabi. C'est Amati Tikabiso na posanga, le bite, c'est Amati Azali. Donc, c'est Amati, c'est Amati Samutivi, à s'abonner, beau s'abonner, beau s'abonner. Si tu es à Bolingwanzambe, alors c'est Amati Abunga qui te, c'est Amati Ande ko préparer mambo libala. C'est Amati Ngaki libale le ka, bongo c'est Amati Azonga lisusu. Donc, tokumi Nzambe oya lo barako sarate pona bilaka na ye. Pays soki a promettre yo suka ko sa promesse na yo. Temeza ki promesse na nga panzambe le Nzamba réaliser promesse na ngai. Alors c'est matière ka ye mon côté, c'est matière ka toujours na makomi na ye. Alors ngonga na biso tozo kende, c'est matière banda bote avato banda to chikata o panzambe. Tokangi misu na biso poto bonde la lolengeni o Nzamba zo mema biso. Nani ponga na zwa bomo ya sika nanya mona pasi ponga na zangolu nanya zanga ponga na koma moto abozwi nanya zanga polelo se mati akoma moto abozwi pe nanya kufa polelo se mati azwa bomo ya sika. Alors namoni ete pe akotikala kozala te. Yende mutu aza spécialiste oya baka o batu balembana. Alors bien aimé nga yo ya bino se Amati na ye lisusu tokangi misu na biso pona kotikata na biso ya maboko ensemble. L'Éternel Dieu de tout puissant ensemble bongwente papa makata lokola kokana Yesu Masia kumba mana onetona mana kokalilo makata lokola kokana Yesu Masia papa tokabi ona maboko na Yesu lekana ko orienté biso pona ngonga o papa o nyaso ya makanisi ya diable aussi to détruire na combo n'espère de Jésus que c'est Nazareth. Papa makata za lokola saka lokola Yesu maloba oyo koteka kati ya mitema ya bana yo changer ba vie ya bana yo papa waza mato ya koyoka yoka makomi o Yesu Masia papa chika ete dia baza musika bana yo papa tobele yo ensemble Yesu liboso na ngai ezala ngate ezala mobelo Saint Esprit leka kotambusanga na video oyo kino na suko za ensemble bontengo no pe kino za kati na biso mama oyo console mitema bana moko na kozo sabona sanjela sama komi bonte merci Jésus amen. Bien-aimé, c'est Amati lelo ye na thème na biso tolonga na distraction. Alors te banini oyo Nzamba zolobela biso na poko ya lelo. Alors to umeli mingi année 2020 eza année ya kosepela eza année oyo Nzamba azosepelisa mitema ya bana ye. Alors mutu afongola matoi ayokani o Nzamba azolobela biso na mokona lelo. Lelo c'est Amati akotanga na Apocalypse verset 3 chapitre 3 kititi na 6. Toyeba nini oyo Nzambe azolobela biso na mokona lelo. Alors totangi na kombo na so nanya mona pasi po ozwa ngolu. Nanya zanga même na libota na pokoma moto bozwi. Azate pa otika kozate men Nzambe wana zanga. Polelo ngana yo tokoma moto bozwi. Donc ngonga na biso koki pona kotanga makomi na ye. Komela mwanzie na lingomba na salade ete oyo azali na milimo na Nzambe yango nsambo na miato yango sa nsambo alobi boye ete nayebi misala na yo ete nkombo ezali na yo ete ozali na bomoi okufi okengela mpe pesa nguyana na oyo etikali oyo elingi kokufa mkwete nazwi misala na yo ete misili kokoka na miso na Nzambe nanga te na bongo kanisa lisusu liteyo liyambaki yo mpe liyokaki yo batela yango mpe bongola motema soko nde okokengela te nakoya lokola moyibi mpe okoyeba te soko nakobimela yo ntango nini kasi ozali na mwa kombo mosusu kati ozali na mwa kombo mosusu kati na salade bato babebisi bilamba
kati na bilamba na bango mbindo te mpe bakotambola nanga elongo na bilamba pembe mpona mpo ete bazali balonji mpona molonji ye akolatisama bongo na bilamba mpe pembe mpe nakoboma nkombo na ye na buku na bomoi te nde nakoyambola nkombo na ye na miso na tata na nga mpe na miso na banzie na ye oyo azali na litoi ayoka yango elobi molimo na mangomba. Bien aimé tomoni se amati lolenga tangi parce que Jésus alobi na biso ayebisi biso alobi tobongola mitema na biso alobi ndenge ezana alobi ya koya lokola moyibi. Bien aimé Yesu ayebisi biso alobi tobongola motema ya koya lokola moyibi. Alors batu oyo baza na bilamba pembe baza balongi oyo baza na bilamba pembe baza balongi pe Yesu akolata na biso bilamba pembe longo. Bien aimé tangu tolandi biso somoni koma ba video esi na kosikile na kati na internet nini o bana nzambe bele babungi pona ba serviteur de Dieu apa batu so tuni banse mati biso to kesu église parce que ndenge zana ba pasteur ba pengwisi biso. Bien aimé oza fanatique ya pasteur te osambela pona pasteur te yo sambela pona nzambe. Tango pasteur alingi mutu akanga mutu na makasi te pasteur akolinga yo emso eza plaisir abina tenter chance soka tenter chance yo lobi naza d'accord olingi pasteur alobi na kobala yo omoni mamba bolingo eza compliqué mobali mutu abala mwasi mobali akozala zana yo alobi akobala yo mais eza na eloko moko esepelisi nango ye te alobi mpo abala osu te. Tango omona bongo lobi non lifona ke esambusa ye siko tango yo bobimaki bozalaki bino mibale batu bazalaki te me lero ye olobi yango mpa bato ozwi kondima batu nyonso okuweisi batu bapengwi bato bazalaki na kondima elongwe mpo anini mosusu bafanatike bazalaki na eliki ya bapaster bafanatike oyo batalela bapaster amoni ke pasteur apengwi abinde pasteur apengwi na osambe esute te Jésus apengwi te pasteur akopengwa me Jésus apengwa te toujours Jésus ana bavi na biso batikala kopengwa te alati nzoto na makila me asali buzoba te mpe à la fin akufi mpo na biso na kisansere na ye. Jésus azalaki sanse atambola ye na kobanga nzambe. Bien aimé mpo ser matia bala Nzamba alobi na se ya Matthieu obalisa ane 2019. Mais année 2019 façon obal. Nzamba alobi ngo tozokabwana na 2018. Nzamba alobi année 2019 febsi mosai na Nzambe. Se ya Mati Nzamba bitu ebiso zobala. Ngabi na obala année 2019. Bien de matin to sambela ka. Omona un message à brisque boy. Souvent se poser ma question. Ah mais Nzamba bito yebisa yo obaliso mo apeso condition natuni moya nini okotambola sune ekobote ngabi est-ce que zala vraiment na ozwa muto modèle wana ata utu papa bana ngaza d'accord o même papa bana ngabi est-ce que ozala d'accord papa bana ngo même pasteur ezala te yo mansi même pasteur lelo yo lingaka pasteur ba pasteur to sala ngote bo excuse pour la terme to kwesa mate pasteur alobani et si matin wana eza condition na ndeni kwanya ngo pese punition makasi bongo mais na tuni bango est-ce que papa bana ngaza d'accord babi na nga même yezala yete Nzamba bito yebisa yo ye mo ayebi lolenge nya osala koluka to yeba wana eza ministère Nzambe. Nzambe soka lobino eloko apesi provision apesa provisoire. Donc soka lobino promesse ayebi façon ye moko asalela ngo. Ba lobi na Psaume 93. Alobi ya yebi mayele na biso mais biso to yebi mayele na ete. Donc Nzamba ko aza mayele moko moyeba phénomène na yeza. Tetaka Nzambe azozwa mutu atangi te makomi si riche. École ni ba commerce na Bible oh Jésus atanga.
balakisa biso ekoli jésus atanga te mais jésus aza mayele koleka monde entier avant mokili ezala nzambe esi azala ma aza mayele ntango moto ayokaka balangi nyonso minoko nyonso ayoka meme priere ya baba bo soki alobi nosalela omobwela ministère na ye eza ministère ya nzambe nabi d'accord bado découragé nga abi te na découragé te mais totaka na nzambe atambwisa biso je ne suis pas sûr eko marché babi te marché mosala nzambe na bien marché parce que nzambe moto abi toyebisa yo tala condition na raisonné ka so moto akepa nganga nganga lobi na chaque minute il faut veyaka oveye ko mpo kaka kokisa azwa eloko oyo aa nango besoin tellement nzambe alobi nanga bongo mpo nga mpe na saisir opportunité wana lifo kaka natambola nde nzambe alingi nga abi wi na otyango en place nayeki otyango en place naomi sikoyo kotala évolution est ce aza d'accord na yo opropose ntango nzambe sikoyo ekomi ta na ye asala asone nga litoi abi zwa kombo obenga ye lobano bali opesa ye 10 na yo siko bien aimé na ndosa mambo wana na ishasa ntango na ye poto napesa nanga su 10 te me mwa bamitie ya bafandi ozopesa ebika nde tokoma na biso na bakilo diable akaso amoni ke misala bolingo nde efongolo baporti otya kilo. En tout cas, je te salue mon papa pasteur Paul Bisikolanda vidéo oyo a contribué pe na conseil pe na mama Nzambe apesa nga conseil mutuya. Amnanga mama ti po za vrai chrétien osambelaka yo za mama okambi nga lelo ndo mona nga Nzambe pambola nga tala secret. Il faut foutre offrande, opesaka, opesa dîme, opesa sal, olaksa misala bolingo. Kabi ok na bande pe kopesa kana poto mais il y a un moment donné bulebuka ya satana na arrêter na pesa suba 10 te na tika mais tant Nzambe ebisinga ina pesa 10 na ngai pa pasteur atengela nga kombo ngabi na la pene lote na benge ndeni moi teti kaka tango alobi na teti na dindi alobi su na dindi 3e fois na komi malaise na ndako amnanga pesa il faut benga yenga bi no benga na mbongo te Nzambe no benga ndeni bien momoni sainte esprit sanjo sola na yo o mono de mutu mo aza pembeni a répondre ngali bosola don di mate sainte esprit lobaka depuis mkomola banda ko luka clé na dala problème ezaka urgent sainte esprit nanga fongola tiroir clé zana babi na nga soki clé wana ezate makambo to wana ngo besoin esala te il faut ka clé wana pona zo ba papier moko boye na déposer bien aimé tant on a touché clé Saint-Esprit na nga clan yango ke fungu depuis jour wana na ki o confirmer que to lota kaka o loti na moni ndoto boye na lota ki mais mona mtalobi Saint-Esprit alobi na ngai na soli boye mais que sans Nzambe to mona ka ete mais Nzambe alobaka na confirma ki a réalité Nzambe azali pe Saint-Esprit aza mokili o pas un bon monde bien aimé na saki ne Nzambe alingaki tant na bengi mosala na Nzambe ala na senti na jui kimia na dernier temps Nzambe yo utiliser moi blo na mtiemke mbongo mo na zwaki onde Nzambe kam tatinde mtu mwa futa nga nyongo na bite mbongo il faut na tinda quand on a zaki 10 wana ezela ngo ba million te ya mukie tant on a pesi promesse Nzambe réalisée lelo Sœur Mati abenga mi femme de valeur ce qui Nzambe permettre Nzambe wana salinga elembolo lenga sala ke Esther na tokate na jenate mais taba sacrifice ndenge Nzambe asengenga na tambola pe na bite na tambola nde Nzambe alingi lelo na tamboli lelo ngo Nzambe alingi lelo Nzambe bolingo ayo sala nga elembo na Psaume 86
David alobi salange lembolo lengo salaki Esther lelo nzamba salisi ya Matie lembo emsuna lukango kala mais tangu nzambe komi volonté na yemo kwa salela se ya Matie alobi na kana tambola lolengo ya sengati mais jusque là se ya Matie to tambola lolengo nzamba lingeli parce que nanu esilité mais eza débit nzamba alakisi nga kake aza mwana mutu te po akosa siko soki yo pasteur alingi na yo bona yo pasteur akena wapi akango na makasi te tangu yo moko oza d'accord na o pasteur alobi non seke yo moko sepeli bokweisama siko yo kweisami na ndenge na bato musu bakufi ba victime bien aimé yo mutu obungi na bolingo nzambe zonga makola nzambe Jésus alobi biso na Apocalypse ayebisi biso alobi nakoya lokola moyibi mukolo nini tokoyeba te balobi tobongola mitema na biso don mutu na mutu oyo azolanda se ya Matie bisika azala bongola motema soki ozalaki pédophile obike banda lelo na oza su pede te na nini azonga mobali soki ozalaki moyibi obi banda lelo na oyiba su te na tiki koyiba so banda kotambola na ekobo obi banda lelo na otambola su na ekobo te na tiki ekobo bien aimé tango otambola na obanga nzambe ozwa pe mobali wa koaccepte botambola na ekobo te bobalani tout ça neza ya miracle nzambe biso tomona lelo emarche asu te emarchaka soko lobo marché otambola lolengo nzambe osenga yo emarche soko lobi nzambe tambulisa ngai nalingi natambola na obanga yo nzambe otambolisa yo pakotine lo mutu akozala d'accord na décision na yo eza yo te eza nzambe nde mutu akotouche ye lelo se ya Matie abengami femme de valeur nzambe alingaki atanga kombo na nga na parmi ya bato oyo baza bafami légitime parmi ya bato oyo baza bamarie alingaki natambola bongo nazala mosu le sel témoigner mpe témoignage mpona kotémoigne ngo liboso ya bana na nzambe mais eza débit nanu esili te se ya Matie alingaki atambola lolengo nzambe alingaki tofanda na ndako ya basali na nzambe bien aimé yango oyo lenge natangi na makomi toki nzambe ndenge alobi don nzambe asengi biso tobongola mitema alobi na biso tofongola matoi na biso toyoka oyo ezolobama na kati na eglise paster soko obengi ser lelo obengi ser en minute lobi 10 minutes loba na 15 minutes so vie de prière eza te oloba n'importe quoi paster ekisa obenga ser mingi elo malunga bosolo eza nango te bozana mpona kosoutenir biso bozana mpona koyede biso na bapriere paster so abengi ser abenga ser na cause mosusu aomona ye na église te abengi ye po ayeba nini ezomarche te mpo ser aomonana te ser aza na problème abengi paster na ana problème moko etungisanga to nzoto etungisenga papa aye wana asali priere asimi nzela ake na ye soki amoni bajour wana mwana ye abungi eza mosala na ye aza oblige azwa nouvelle ya mwana ye mais ntango paster aza na mposa azwa nouvelle na yo te aza na mposa abimisa maloba ekosepelisa ye okoki mpe kobondela mpo na ye ozongisi ye na nzela obi ne papa naza d'accord te en tout cas je te salue mon papa paster eziko bisika olanda la fille na ye na video oyo nasepela na papa na ngai na pourquoi papa na ngai na soki abengi yo abengi yo mpozwa na 20 minutes na telefone te soki amoni bajour omona te na église akobenga yo ayeba ma fille c'est ce qui se passe nomona na église te eloko te problème nini oexplike soki azopesa conseil azoloba no maloba moko aloba maloba oyo osenti saint esprit nde moto azoloba ngo aza kati na ye pourquoi azwaka ta na ye na vie de prière azwaka ta na ye na makomi ozosanti ke azoloba eza ye te mais eza saint esprit lelo mona paster obenga ser ta mamba oloba na ser nga paster moko abi nango ser so na obondela na omonaka image no na okobondela te nzambe alakisinga image ya nzoto na yo en tout cas tose pose na baquestion est ce que nzambe si alakisa prophète nzambe penaka nzambe amonisaka akolakisa prophète pena to paster nzoto asera na mobimba ndesa non c'est que nzambe aza mpe nzambe différent
so nzamba komi o révéler ba ba nzoto na biso seke nzamba komi to éviter nzamba on to moni nani tala niveau na bina yo kosi andimi na ngango te a chiffon pourquoi nende na e direct pour ne bi jamais nzamba pesa ba détail nyonso mais soka la kisi yo nzota se na bombango oloba na se wana kwa nini ngana fana ndaka musena nzambe na sala 1 an na 2008 grand frère na ngabimi akemboka tellement toyebani balingenga mingi mpona koli trop na basai na nzambe nazalaki trop mwana pembe na baserviteur alobi naketikala mpa na bango ntango nakei bien aimé bana nzambe yo oyo ozoyokanga baoyo babimaka na bapaster baoyo balingaka bapaster yo ozomona yango eza lipambolo te komba paster eza titre nzamba esi biso na apocalypse alobi totambola tolata bilamba pembe mutu azotambola na obanga nzambe azala na nzambe elongo mpe akopresente nkombo na ye pa tata na biso likolo nkombo ne kokomama na buku ya tata ye wana kozala na ye osala elembu ntango yo otambolaki sincere otamboli na wana kolinga paster te totamboli na wana ekobo totamboli na obanga nzambe wana obundela yo tokomi ofanda paster akomi soko olati emi ya fili ata jibunita okanga obrigade papa nayebika papa azolula mwana bimi bien so olati kaka mi ya fili ya emwintu bunita nzoka nde paster akomeni ya betension moye na prononce kombo na eza te parceke naza en direct en média paster akomi na betension komi so ofandi paster afini yo na loko ka mpe ide papa mongo ofini na loko opwani ide eza te papa azalaki andosala na mai soki auti mosala aya na bapomi moko boye bapomme de terre ka oyo lelo ezango na poto boye wana angola so emile papa apesanga bi napesa oyo opianga nini ngabi papa olobananga bongo pwa nini okabeti kara sikoyo ye moma donné tofandaka boye totatela olobanga oyo ozala vierge ngabi papa eske makambo yango na otuna so nazala vierge tana naza 19 ans nga papa yo kotuna te so naza vierge yo nayeba kaka ngabi papa yo kotuna makambo wana te eleki jour mosusu nafandi kaka boye mwasi na ye te mazalaki servante chandoke te apela mboka libanda oke te ya mosika tofandi tota tele na bana mpo na ndako wana bana bango nyonso yebenga naza yana banga liboso bese bango aza mana na bino awuti tobote na Congo awuti Congo nde tobengisi aye babengaka mana balobi bongo tozalaka mpe très bien na mwasi na ye bato bazotumona mosala ndosala mpa na bango balongola dotaka ndako ya 5 chambre salon cuisine asala yangonga moko mwasi alobaka ya mati nzambe moto afuto biso tofuto na eloko te ata mokili eloba tika nzambe afuta biso towana eloko afuta o te nasala nanga mpo na mwana tofandi jour mosusu be tofandi ka be pasi alobi nga asepelaka na eske okondima na balo deuxième femme so ondimi nga na otindo na poto bien aimé taka ba 2008 wana famille yango mpe ko grand tiere nanga uti oya poto sika koya ye taka na famille ye moko aye na poto ngabi papa otina na poto wana nga mpe poto yango marché nango te wana aza na Lwanda ngabi taka basekana de soki moto aolinga yo abi deja tino na poto kolenga po bi noke poto te ngabi rien nga aloba na kobima mosala na nzambe te surtout aza marié abi na tino na poto so ndimi nga yo fante ngabi papa nga akodecevoir mwasi na te bino boya baparent na nga nazwa bino lokwa baparent mama papa lelo koloba na makambo nake decevoir mama mi non naza d'accord te ote esani yo keno na poto nga nazwa decevoir ngabi non papa là je ne suis pas d'accord tofandi sikomona kaka moto azeswaninga kota ya chambre abeti moto akomisoninga kota ya chambre abeta te bofanaka be po afongoli poti ngabi papa bofongoli poti boye poni nafongola te po anini ngabi non awe bebi koserana nga nalanda mpa aza na Lwanda mais afanda mpo bakusin so mwa yo mpe okende afanda no kuna eza te mpo baya mibali nazali mpe na baya nanga mosusu bakuisine na me bazali mosika nayebe mpe sika baza te ntango esalami bongo na fandi tofanda mpe tozali na tanti moma Nicole abi nanga ninga zonga bi Nicole ninga zonga fona bi te nga atika mobali nanga nayaki yango la tozali na problème na minute oyo tobongisi
moyena za so eza te nazo ngaki ekuta bana ngabi te fanda to fanda bi tinga ngabi otika nga mona fanda bisho eza te fona zonga ko ka te expliquer ya wana ngabi te makampa ya lobana ngabu yego ya tuna ngaso na viaji pa ya zo de anje ngabi bala nga des info ya bi wani pa imaloba mabebo na ndeni ngabi omona oni ngana efisa mwasi ne mais sweza ba liboso nana linga na mwasi te nga loba mutondi manga azate bon mono ne na poseli mobile ne makambu na yo fana na pona luka problème na bomba okaka mais Zambe alimbisa ye menga na ko linga ete na za d'accord te tantini wana avoyager na ndako ana na koma mal à l'aise so lamba la cuisine bomo na mtu yakoti anyacho na lokolo ebiga onyata lokolo ya bolingo ya makasi me ya tendresse wana ngabi papa onyata na lokolo bwasa ngabi papa non za d'accord te na mambo salanga oko bomo esanga bite ona luka mbeli ngake papa mbeli ya mwana zwati ka bosko oli ngolo bana mwasi mais business va poser banga kaka parce que na poli moi timide il y a déjà na poli pene ya koloba loba makambu te donc ngata likambu bona bimisango boye na bimdando bimisa te donc na lokufa makabina sona motema bomo na motema parce que na koli bongo chi na kwa bisa tanti mo pixel moto zana et puis ando linga mingi ando te ka libosone za ki prasa na betenga bima mesete makambu pa zo banga abima mesenga nzoto malili pa ya mtiama be mwa batanguchie boye yana yo tike pa na bino komo linge antete bofanda bien e komi somne pa isombela mafuta pona zali pina mwana bando somela bilamba bando sela nganyoso na zali pina fa chéri na bango mwana balinga mingi donc témoignage ka mwana soza mwa malamu aja pibiate na pasanga ngote mwana ndaku penza bano babimate wana donc il faut mtunya so lingo kaka parce que na beti na mutu te ne mo la témoignage la fille elle est très bien moi malamu moi mon respect témoignage ka ezokende maman bi pa iponi ko sa moi batu be moi batamuche asa bo ete pardon chiko fanda la beso mi mwanga bi na banga parce que son alobi mutondi manga zati na ndako wana tozaki pe na tonton moko azaki wana tonton Gi komba bagi so bo remaki baza ba songi na ndenga mchete komba bagi donc baba songi en tout cas ba tonton Gi bisika boza bo Holanda se amati bo excuse nga mais plupart komba bagi baba songi Gi wana kenda ko epsa fille mo bende ka pa ba bi ma fille ana pa fana na ndako na bango mais azaka mutu pasi azaka songi donc bazwaye po na mama ne bando simba te bon bazwiye mazaka pe songi yango ba donc c'est pas maman na laisse ko ngana yete moi j'en fille nga monyo mabe na tonton Gi wana ake ko sa fille ana macha bima na pa ya heureusement na betela tanti wana tozane na ndako azonga kini na betela na pixel na ngana azaki wana na Rwanda ayebe makambo yango o macha zo bima na pa ina fanda ka bo c'était dimanche to uche église ngona ndokalimwesa nga pasi na lali là na lali na mona kaka mwasi na ye obeta chambre wapi mati nga lali mama mbena tunyolu keleni na mulangi a premier si sera le hôtel ngo wapi abamanga na mtu anteta fi wana o afanda kuna zaka mtu paso babengana bazosa pa mama ye mtu akoyepsa mwasi a pasteur abimi na mlamba ina kanyo ngo saleni mwana bataba Kongo yon ngo saleni ni lo beauté ndingezana bayebi ngai macha bimana babi fallait retourner mwana te fallait retourner lokuta babengi fi wana ya koloba yona ayebisaki yo ogi mais Gi yango ayebeki akosumba la sima asumba na nganda ayebeke aotika la kosumba na nganda akimi Congo akosala voyage akota la famille de lokuta kimi kwa biki akosi makam na sima antetangane mnana raison na bombi pasteur yona ayebso mama sabi o papa Gi yo fana ndako tende yo papa Gi mtepsena ngale simo sena bi mama mal ngami mana paite mais pa ya tuna nga sona za ka vierge pa ya tuna nga sona za ka vierge en plus si ko tuna sona za ka vierge pa yi esanga za la deuxième femme na ye wa ko to mono bombi ga parti wana atuna ngai ba bloko abongo mati ponyo epsanga tenga bite mama nanga ko epsote mai sona epsanga yo on nga ki o réagir on nga mono de na kosele makambi ya de nature na banga ka parce que so nga za mutali boso na sala ngote en ngo sala fo
ote falo betela ngana après le wana skofi wana songi wana Nadine wana poso bo remarquer même ba komba ba Nadine ba songi makasi ba Nadine asimi jela akene ya chine de ki songi Nadine yango mais akei asumi na nganda donc il a Nadine akei biso to chikali moi ça nzo senga ba pardon pour matilimbisa papa ndenge zana soki mbala sima soki na église batuni yo po déjà agi alobi yango na église so église batuni yo lobeza mamba lokuta pa yaza papa nga ko sanga ngo te akolinga nga te en tout cas bomba pa ikoepsa ndeko na ote yo za mwana biso po bima awa il faut biso toloba so biso tolobi to ko bima te ezala secret bandono bayeba te koyebisa bandeko na ote oza mwana otolingaka bien aimé so na linga pasteur wana se wana na 19 bala bala ko bondela po na yeba nzambe na âge ya 14 ans mais loba na ko bima na mosena nzambe te surtout aza marié o aza célibataire mieux mais ayela on a voix normal aza la aventurier te aya pena ke asepe na honoré ce qui pasteur aligno na voix normal pour casser loba na ka botambo ane na ekobote so aligno na bolunga solo agwenta wana mais si on a besoin de l'okuta, on a un soutien, on a une raison. Parce que, aye cause de loko o yaza ngo besoin. Ngaye banini o yaza na kati. Apo tika yo. Lobby, ok, bala na ye fifi. Apo sanyo le kan internet. O lo ba ki alinge ngaya escroquer nzoto. Non. Yo po pesa ye nzoto ango. Il faut étudier. Est-ce qu'il faut eba pasteur linga la voie normale pasteur célibataire? Et marchera te Bible boy. Monseigne Nzambe servante. O azo kamba bato telema na chara à cause de la pasteur te. À cause de la pardon. À cause de la célibataire te. Muto abengami l'homme de Dieu. Aza mosani na Nzambe. Bible boy. Mutu azo tambola na ekobo. Ako kamba lingomba Nzambe te. Donc pasteur aza serviteur de Dieu au Nzamba pesi ministère à cause de la célibataire il faut la marier tout le monde peut passer dans Nzambe belé ba marier ba zo tromper basi belé au monde aza marier masala ba bêtise tangu ye aochali bumunase aleli Nzambe ndeka bazana zana alliance asala na Nzambe Nzamba pardonner ye Nzamba ko juger na ndenge na ye siko yo muto bimene so yebe osambela te oyebi nini oyo cause la vie na yango Bible lobi makomi na elobi yango elobi na Apocalypse alobi to bongo na mitema na biso ayebi na Apocalypse balobi na koya lokola moyibi mukolo nini toyebi yango te alobi mutu oyo alati elamba pembe na kobimise molongi mutu oyo atamboli na sembo ye wana na kokoma kombo na ye ako présenter na kiboko za likolo ke mutu atambola na obanga ngai so tambola na obanga Nzambe to kende wapi Jésus revient bientôt bien aimé to bongo na mutema ngonge koki année 2020 eza année ya komata oyo Nzamba kokisa ki posa motema na eta année 2019 année 2020 zokoti ngale Nzamba lobi na obala année 2019 ezaki na okabwana 2018 en réalité ezaki promesse ezaki promesse obina za mwana moto te pona kosa pe oya kosa tombola mosapi avant ngana to bima zaki déjà Nzambe alors lelo promesse na ye tellement 2019 ezaki contre-temps moroboy to bande ko se préparer seulement contre-temps les tozo kota année 2020 na début tellement ça o Nzamba lobaki mege sabitumba bambonge lelo Nzamba kokisi promesse na ye ndoto elati nzoto diable aza na pouvoir ya vie ya bana na Nzambe te ndoki alembaka me Nzambe alembaka ata mokolo moko te bien aimé donc yo mutu ozolanda video aser mati soko ozongi nsima ya kozonga te diable ekodistrai yo Bible elobi na ntango asuka na kobimisa bango na pwasa mpe alobi bato bakolinga makambo mabe koleka malamu alobi baoyo bazosalelanga bazala mokie baoyo bazotambola na obanga Nzambe bazala mokie mais plupart ya bafaux bakundi ya bavrai lelo komaka faux pasteur non ya vrai mpe bazali nga lelo esika nazosambela kuna
tant nazo bonde na senga ba nzamba la sanga tadam na bango ala sanga identité pona kene na mi pesa mobimba za papa on na yeba depuis 2013 tant azu place nende mobimba te nazo kene na kesika na sanga na mais tant nzamba pesa nga identité na ye jusque là c'est à Mathias sanga na papa na nga na za kuna na église na biso nzamba ekola sa identité parmi ya ba vrai pasteur ye pas na kati. En tout cas, na félicite à papa wana bisika zola na vidéo assez amati. Azo tambola na obanga ensemble. Parce qu'il faut que za katron na mabondeli. Tango za mingi na mabondeli ozo kima lisumu. Ozo kima mabe. Distraction ezali. Biso pe to kuta na komona pasteur azo déranger yo. Tande ti histoire moi mchese ya Matia beti. To kuta ko lelo so na bimana pasteur wana. Mais nazo tanga piso makomi lela na komi lela. Vina ngambe milelo na tina 7e génération na bano ngala ngena boto tellement na yebeki un jour na oboto un jour na obala na boya ka eloko wana na lobana ensemble te lobi bosoli na pasteur asimbi na lipeka lela kiti 3e jour okita awa tanga osimba yo comme nango ja pasteur yango moni na ba serviteur bo se respecter na ser aza ser zamba pesi biso bino po bo soutenir biso. Lelo boko kasuko soutenir bisote. To solo ni 2 fois 3 fois passer comme on tombe amoureux na serre. Suko serre soko za dirité. Serre oza fermeté. Olobani na bimana passer. Suko soki passer amoni musu qualité abande ko luka kucho pa na woto olobani yo bala woto chika yo. Passer so za mwasi na ye. Okay no wapi. Ngale passer wana sikana ndako fanda. Na benga ye papa na nga mo papa sikana zaraki. Bible lobi même nzamba lobi to bondela pona bango na ndeko sele prière jour muswa gangela na niveau monde moi c'est babi biso ebi pai yo pa ya linga kwa ko gangelo na niveau nga bita linga ngate babi nona ko gangelo kwa moi signalité mais nga mona yeba kike pai abande ko loba nga makambo bien te suka pona baby salanga carrière netenati kan nzambe mo kwa juger na bimana ndako na bana kimia. Est-ce que na kenda na quartier na zone micro na njo sambu sa pasteur to na kenda na église non jugement ya nzambe eleki jugement batamochi tribunal ya likolo eleki tribunal ya se nzambe so alobi soki yo lobo sambu sa ete sous la fille ya si ensemble sa lelo bande kwa base baloba ni biso to ebi paye loba l'air yango poto ebe to ne ba yebi ya dérangeaka ba yebi kobima kaka gi wana bakenda koloba mamba lokuta akosela pe kamadi ya mwasi ya pasteur ki azobima suna pasteur wana akosela ye mtapanza sana ke pa ndenga azabu abima na kamadi ya mama minzo ade ashifo aderange na ye mais gi wana na kisongisongi na ye asema sous trouble tanga moni na on se comporter bien na bango gi aninga seni bana nzambe tolongwa distraction kopengwa pona bulumbu ya pasteur te muta peso omoni okutu bongo longo nga esaba boti ko distraire nga so mutatinga habita eza distraction moko to sani distraction matio ko lo babote eza distraction te mais ndeni so yo sambela ko juger pasteur pourquoi ate to otanga bien bibelo bi ne juger point to tika nzambe moko a juger ye mais esambi c'est le zat mutu amtole kana tribunal mkolango to ando beto beti bobi na yo pozawa na ndimite na yo ondimite les pasteurs azototo la parole obinzamba okita tout de suite surtout encore pasteur ba pasteur modèle wana esika azototo la prédication wana ba sœur bazo sauter o ka ba meni ozo telikolo zo kuya même kolongo obi ye pazawa Bible lobi tolongole lika na mutu ozo tie lika mutala kamela mabe pasteur aza mutu lokola yo kozala fanatique ya pasteur te ezala fanatique ya Yesu Masiya nga tema azaka fanatique ya Nzambe ata lobi na ngayo bamone pasteur moko kuna na mwasi nefisaka ele sale individuel mutu na mutu ayebi mukolo na ye mutu na mutu ayebi lolenge nyazo tambola na obanga Nzambe parce que apocalypse elobi mutu azotambola na bilamba pembe aozala na Jésus elongo pe mutu wana aza molongi ntango ozotambola sincere oza molongi bien aimé ndeko oyo bungi yaya
kokota en distraction te ngale na moni bo distraire nga ngadi na bo bungisa lipamboli na nga pardon nalingi na saisir bénédiction na nga opportunité na ngai nalingi na saisir yango moni nalingi na simba promesse o nzambe alobe na nga naboyaki kokota ntango batindela bulumbu kopartage yango te zwa yango zongisango oefwasango oyebisi mutu wana tiko distraire nga wana posa nzambe aselo mama minene olingi obandela ka histoire oyo obandelaki na année 2019 yango mpo olingi obandela année 2029 il faut bisa nzambe achange histoire vie na yo nzambe achange identité na yo paster adistraire yo te to tokenda na église oyenda mpona ozwa force to aya bato tolembaka soki bato yango nzambe atie pembeni na biso baotambola bango bien te tokondela mpona bango nzambe mo ayebi lolenge nyonso aotambolisa bango so nzambe abimisi ye na poisa nzambe ayebi le pourkui abimisi ye eloko moko te ewumbelaka epola na sali banga butu enokaka ntongo etani alobi mutu na mutu aza na lifuti na ye mutu azosala bolamu akoba na osala bolamu oyo azotambola na yekobo akontinue kotambola na yekobo suka na ye ezali soki nzambe abimisi bango na poisa nzambe ayebi le pourkui asengaki abimisa bango seka moni baje wana babeta yango depuis kala yango moni nzambe elengonga na ye ekoki alobi nabimisa bango soki mosele na nzambe alingi yo obona yo lobe esimba te kolinga tokende bobima bosala bapromese oyo boyokanaki apres soki eréalise te obimi oyo kolongola bato ebele kondima bato ebele balembi te tika nzambe ajuge ye tika nzambe moko atelemela ye parce que ntango oza serviteur oza servante ozosala makambo ya bien te liboso ya peuple ozolata identité mosusu entre temps nzambe ayebeli yo wana eza kazaka pamba obombami na sa kazaka wana atokiti o matino na 9 jours eza ya biso jour moko eza ya nzambe wabimiso na poisi alors bien aimé mutu azolanda ngai oyo alinga ase ya mati se ya mati mpa alingi bino mingi na oyo alinga ase ya mati te se ya mati alingi ye soki ezalaki na makasi ya libota se ya mati aoleka te mais telema eza na ngolu ya nzambe nde bomoni se ya mati azoleka alors se ya mati soki nzambe apermete mokolo ekoya se ya mati akoya olobela bana nzambe oyo bafetaka saint valentin tolongwa na distraction totika ofete saint valentin pardon saint valentin eza mpona biso bana nzambe te alors bana nzambe tozonga na makolo ya nzambe tolongwa na distraction tolinga totambola sanse mpo kombo na biso ekomama na buku ya tata na biso apresente baidentité na biso mpe apresente biso epai ya tata nzambe ke totambolaki na bosembo mpe mutu oyo alati pembe akontinue na kolata pembe parceke nzambe abimise molongi ampisi biso nyonso tobongola mitema parceke jésus revient bientôt totika masumu soki oza na likambo na otia mabolongo na selela nzambe paster aza mutu lokola yo ta nde badecevoir bato ebele nde tinga na omona yango déception te mponga na tia nanga ke eliki ya pa nzambe donc nga nyonso ese passe eliki yanga telema ezalaka pa nzambe nalobi to adesenga mutu adecevoir nga aza te take nzambe adecevoir nga te paster akodecevoir nga ata mokolo moko te donc nazalaka wana te mpo na kojuge paster nazalaka wana te mpo na kolobela paster donc nga so paster asala likambo na ye na tourne na saute page natali oyo yanga oyo eza importance makambo oyo nango besoin nasala mpo namona yango badistraction alors bible déjà elobi tokomona bulumbu ya baparent te ntango déjà bato bazopiblie babulumbu wana ye mutu yango so ayebaki bonla azosala yango fala apesa conseil to aboya tellement ye mpe acceptaki bulumbu wana seka asepele ye nango lelo amoni esimbi te alobi nasambusa bulumbu wana eza distraction alors baokotia biso na badistraction bazomodi biso internet bana biso le mo pe batala ba YouTube na kibiba mwana kokota moni bulumbu mo bachi est-ce que bana baobonga to baobeba baobebisa bana biso en tout cas bolungwa nzambe bien aimé yo muto obungi teme na biso ezaki lelo terme to longwa na distraction alors yo muto obungi longwa na distraction zongisa makono liboso nzambe nzambe alobi to bongola mitema na biso donc ba papa ope bazosala ngo batika ba ope bazotambola na obanga nzambe te bazonga na obanga nzambe alors babongola mitema siko ye wana azosala ngo azotambola na ye na sincérité mukolo oyo aloba ase repentir parce que bible eloba même otikali na seconde soki oreconnaître mabe na yo aza toujours wana mpona opardonne yo
Alors soki yazo pardonner siko yo soki okoki utiliser mot ya pardon te lelo liwe kuti yo aka liwe kipasu tokende wapi okende wapi nzambe moko aloba mpe ajuge bango abimisa bango na poisa nzambe abi lolenge nini azotambolisa bango. Alors tant toye lelo Sœur Mathia bobisaki des passages tomoni Sœur Mathia tangi na Apocalypse abandi na 3 aye na 3 suki na 6. Alors Sœur Mathia soka azongi awa aye na Matthieu, donc na Matthieu ezali Sœur Mathia na Matthieu bandi na Matthieu verset 5 chapitre 27. Alors Sœur Mathia otanga ngo vite fait oyo aza na biki akoma si te père bolingwa nzambe to komaka pe to tangaka makomi eza très important oyo aza na bolembu asenga nzambe apese makasi toka awa ndenge nzambe alobeli biso alobi boyoki ete balobaki boye sala ekobotende nga nazali koloba na bino ete ye nani akotala mwasi na posa mabe na ye esili kosala na ye ekobona motema na ye soko. Omoni nzambe ayebisi biso na 27 Sœur Mathia abandi na 27 aye ezalaki na 5 chapitre 27 na 27 a Sœur Mathia asuki na 29. Nzambe ayebisi biso alobi toyoka alobi elobaki boye sala ekobotende nga nazali koloba na bino ete nani akotala mwasi ye alobi nani akotala mwasi na posa mabe na ye asili kosala nde donc mwasi oyo asali ekobona posa motema na ye. Alors tangu mwasi atambola koyisami na paster basala ekobo ezaki posa motema mwasi wana yokanisi paster wana azwaki akangie basinga na makolo akangie na maboko no biso tokutana pele bapaster azolinga yo mais oboyo lobi esimba te paster palobi no na besoin oyaka tokutana na hotel mobono kosambusa ye okati lobi esimba te papa yoza mayenga ke kotana na hotel na nde nakekutana ni tosolo ola salo bapasele bakomo délivrance ifo leka na hotel délivrance ni fo leka na hotel omoni ke achifo donc alobi yango na Matthieu Jésus alobi yango alobi toyoka donc mwasi atamboli na ekobo atamboli na mabe ezalaki posa na ye moko alingaki akweyisama na paster na ekobo. Où est le problème? Bato musu bakufa ba victime bato musu tokesu église en teta yo moko ndimaki kuzoba na wana. Bien aimé, tolongwa distraction. Alors Bible pe lobi na bango baso moni mutu alingi kobala te. Alors trouvons eza normal. Pour la logique, nde na sabu Sœur Mathia batu bebi ya sambela. So mona Sœur Mathia na mobalité. Sœur Mathia bala te za sous normalité, on eza sous nzambe.